Mbuta Likasu azo encourager. J'encourage quoi? Soki Robin aleka na émission ya Papi Mboma alobi ke naza na 11 millions de vues, Ferre aza na clip moko te eza na 11 millions de vues, akosi te. C'est ça le problème. Nga naza bête noire à Ferre te. Franck, c'est vraiment regrettable koyoka ke bakotisaka na makambo na bango aussi longtemps. Moi, j'encourage l'artiste Ferre ye na kotika pe te. Je blague pas, naloba bango mpena à cœur ouvert. Ferre, c'est notre frère et niveau na ye, tala ngai ntango nazo, ntango succès na ngai ezokita, je ne savais pas. Nanomona ngo bablague ntango bamasa bazoyebisanga ke Mbuta. Yo moko oza témoin oculaire, témoin vivant. Mais na bia elengi ya succès bazoyoka wana, nga mpe nayoka yango te. Na mata bajet, bazwi nanga basuite présidentielle, navanda na bacondition nyonso moto ya succès avandaka nango. Donc il faut pas qu'on se trompe ya koencourager Ferre. Bayina bayina te, aza artiste ya mboka, parmi les cinq meilleurs stars ya mboka oyo, Ferre azalaka na kati. Donc alors, so tant tosalaka baanalyse we, Frank, toyaka koincriminer bato te, toyaka mpe te mpo tokoma binemi ya bato. Yo nde kote ozali comprendre ndenge ozolinga comprendre. So olingi comprendre yango na sens ke Mbuta Likasu akoma bête na yo, wana etali kaka yo. Soki tozoloba, soki toza contre ou pour mutu, bandeko na biso bainternaute bazocomprendre Mbuta Likasu se situe où. Naza na intérêt, d'ailleurs bapianga mpe mbongo te. Donc soki batresi balinga basala yango na marque ya koréduire nga ke Ferre akabelanga mbongo, nga na kokende te, nalela na Ferre jalelo 1 ekosimba te. Il essaie lui-même, c'est un ami et puis tolobanaka bien. Il est bien avec moi, moi aussi je suis bien avec lui. Nayebi te soki kibia yango ekocontinue. Naza na posa te nayaka pa Ferre. Soki apesi nga 100 $, nafuta carburant to nafuta transport. Soki boye koloba ngo na TV, seki bokabaka te. Yebi combien de transport fallait apianga coronavirus? Ferre auti oyemba nzembo ya bien, ayembi na anglais et puis na français, apesi message na français. Mais il faut baexpliquer bato pourquoi bayembi na anglais. Il faut baconscientiser bato sérieusement pourquoi bazo se plonger na badistraction inutile ya bapolémique mo oyo ekofuta Ferre eloko te. Oyo bafana ya Ferre nde badecevoir Ferre na place ke bacontredire Robinio. Bango bakoti na g. Robinio amemi bango na g. Nameka nanu kozala clair. Po bato batikeli pene espace po ozala clair. Robinio aza na posa ya attention ya Ferre mpo Robinio azala Robinio confirmé na mboko, parce qu'on s'attache qu'à un grand pour être grand. Très bien. Wana batrésor na batresi babosanaki yango na bamark house. Il faut kutu basepelaki baza na Ferre Gola moko aza poids lourd na réseaux sociaux, basala effort arattrape ki Ferre Gola na ye na réseaux sociaux. Mais ye azo encourage ke vie ekosala nini na vie ya star neti Ferre, nombre d'abonné kosala nini. Donc natali na trésor yango na bi, mais ça me fait mal et pitié. Abonnez-vous massivement à Wande Source. Bakita plein na terrain à récolter l'information ya vrai, s'il vous plaît. Donc Total Afrique Info, Info ya Afrique ebimaka, Info ya Afrique ebimaka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site f moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende X-Bas Marandura. Salut très chers fidèles internautes, bon début de semaine à chacun et à tous. Merci de rester fidèles sur le programme de votre chaîne YouTube préférée, Africa Info. Merci également à tous les amis de Franck Stemay et bienvenue dans le cadre de cette émission Analyse, Analyse aujourd'hui, version Mbuta Likasu. Nous allons vous servir en mode confinement. Je sais que vous êtes à la maison en train de nous suivre avec beaucoup de plaisir. Il est avec moi, notre analyste incontestable et incontesté. Bonjour Mbuta. Ouais, bonjour Franck, bonjour na ba bandeko na biso nyonso bazolanda biso, ba internaute, ba famille na nga quoi. Donc vraiment on est ensemble et puis mode confinement toujours, protégeons-nous car ces fléaux ravagent, hein, vraiment, et puis Faut pas tosala nango bablague ndenge bato mingi bazolinga obema bato na genre neti eza blague, neti neti tokomosakana na biso na bitendi, babiloko moko ya ndenge wana. En tout cas, protégeons nous. Soki olingi okosola, kosola na coude comme d'habitude, et puis moi, papier hygiénique, ou bien soki coude te, papier hygiénique otie na monoko, tout ça. Masque eza important, et puis 1 mètre toujours d'écart soki ozosola na moninga to na ndeko to na proche na yo. Et puis kosokola maboko illimité o 5 fois, non, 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 lavaka no kaka. Okoti, obimi, osimbi eloko, sokola maboko, osali boye, sokola maboko. Donc voilà, biso toza wana mpona kosensibiliser biso moko mpe tozomibatela. En tout cas, merci à trop. Bonsoir à tout le monde et bonjour à tout le monde, pardon. Voilà, bonjour à tout le monde. Mbuta Likasu, un mot na bainternet Africa Info on va revoir yo peut-être encore une fois de plus. Ouais, non, mais analyse. Il n'y avait aucun problème, hein, oui. Sauf qu'il y avait des trucs qui s'est passé. Oyo nga moko na Frank tobandaki kocomprendre te. Il fallait quand même kozwa temps kocomprendre yango, et puis voilà. C'est la famille déjà, Afrique Info, tomesana na bino. Ndenge kaka bobanda kobenga na banda korépondre bino qu'il y a aucun problème. Donc on va rétablir les programmes et tout et tout et tout. Donc c'est fait, quoi. Donc on est là pour vous, ndenge tomesana kaka mpona bino, on est là. Wow. Merci beaucoup, Mbuta Likasu, surtout pour ces beaux conseils pour la voilà. Règle d'hygiène opesi biso nyonso bacongolais ou encore baafricain en général. Mais Mbuta Likasu, ndenge nozogérer to ndenge nozomonela gestion ya pandémie oyo awa na mboka na biso Kinshasa, kobanda na bakonzi mpe na biso peuple? Bon, yango nde nango toloba na introduction awa. Donc eloko ezobangisa mwa moke, bato mpena bazosentir ampleur nango nanu te na Congo. Ndenge baomona neti eza nango mise en scène, ndenge eza nango, nde baotala na nde tomona na banews, na bainformation ya télévision na bapoto. Très bien. Bato bazozwa yango neti cinéma, nde nde batalaka banovelas, nde batalaka basérie. Donc nde bazozwa yango vraiment réalité te. Et pourtant nous avons des familles, des amis, des gens oyo baza sur place na Europe, Amérique, partout, bazocomprendre grandeur na ampleur ya likambo yango. Donc ça fait peur un peu. Bandeko na nga bainternaute, nazoyebisa bino vérité: na Kinshasa ba comme si rien n'était, tout est normal. Ndenge boyebeli bandeko na bino bavivaka, tout est normal. Donc tant toloba tout est normal, elingi oloba binake vie quotidienne oyo boyebi wana eza kaka ndenge wana. Donc ça fait mal et ezobangisa makasi, parce que eza na bato misusu bazokose protéger, mais eza na bato mosusu oyo bazobanga na bango likambo yango te, bakomemela mpe bato bazo se protéger po ezoyebana te. Est ce que na Congo toza nango? Parce que soki vraiment toza nango, ngai na yo tomoni, Frank, totamboli mwa deux trois fois, tomoni ndenge circulation ezali kaka circulation ya pamba. Normal. Totyana makambo mosusu te, circulation kaka normal. Alors mbuta, mpona yo, analyse nyonso osali par rapport à problème yango, ezali déficit ya communication ou bien ezali nde congolais azocomprendre gravité likambo yango te, ou bien information ezokomele mabe? Bon, communication en général eza bien. Communication lokuta mabe ezosalama, surtout Radio Top Congo. Elata mpena problème, on dirait eza ya Radio Top Congo personnel. Christian Lusakweno, en tout cas mon vieux, je vous salue et puis Bravo. Je vous remercie pour ces sacrifices que vous faites et votre équipe aussi, ba Thierry, ba ndeko ebele ebele ba baza wana. En tout cas bazosensibiliser na batélévision mpe balali te, na internet mpe tolali te. Et sauf que eloko ezoboma moke na Congo eza mboka ndenge ezofonctionne bien te. Baréalité. Franchement, le Congo eza pena, Congo eza pena na cric. Donc les gens souffrent sérieusement, que oyebi yo moko, le ventre affamé n'a point d'oreille, hein. Donc le fait déjà que mpiaka eza makasi na mboka e makambo depe avant kutu makambo eya, mpiaka déjà ekota ye déjà mo makasi e makambo oso ekokuta ngo, tozomeka neti kos'adapter, mais mpiaka ezobenda biso na ceinture, ezozongisa biso. Okozwa no précaution, mais na crise boye okosupporte te. Yango moni bato ata bayebisi bango ndenge nini, bazobima kaka, parce que bamisusu bavivaka quotidiennement ba, soki ateki eloko nde akose retrouver. Soki abimi te, par un jour wana sécheresse. Donc c'est grave, hein? Donc c'est grave. Alors que mpo na nga, nakoloba kaka eza état ya mboka eza bien te. Conjoncture. Conjoncture quoi. Donc mboka eza bien te. Soki mboka eyaki bien, bato balingai batosa ata 55 % bakoka kotosa. Mais na minute oyo, nakoloba no vérité, même pas 20 % bakotosa, personne. Donc nakoloba kaka peut-être 7 ou 8 % nde bazotosa et le reste, rien du tout. C'est compliqué, hein? Rien du tout. Merci beaucoup, Mutale Kasu, pour l'analyse na osala biso. Mais na kati kaka makambo ya COVID-19 yango, Mutale Kasu, tozomona bandeko ebele tokufeli déjà, biso bacongolais na mikili ya libanda, baartiste, bamécène, bandeko na biso kaka en général, toperdre déjà ebele. Mais na kati wana mpe tozomona bandeko ebele bakomi koprofite nango mpona kovéhicule fausse information. À l'occurrence, to tomoni kala mingi te awa ya star na biso. Papi Tex. Papi Tex, okoki kosala analyse? Vraiment, en tout cas ekomi jeu quoi, ekomi neti mwa game moko boye na diaspora, je crois, po bato bazopartage bainformation na baza na diaspora. Nayebi te, ere mo mpe nakoloba peut-être mpe Frank ekozala nango mpe banini, baretombées ya baconfinement. Po mon frère, oyebi ke déjà sans confinement, mikili ezala na mboka moko ya stress. Sikoyo avec confinement, moto na moto azoluka fonde aye po ase défouler. Donc déjà le fait, déjà toyebi ke bacas ya vrai ezali, oyo badécès ya bacas ya vrai ezali, ke ya solo vraiment ke bandeko batiki biso boye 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 boye. Mais le reste, comme nango bakomi blague siko na bato, bakomi sikoyo kotala ya Nati Lokole. Vraiment. Donc nanga mo siko ngai eloko ekamisa nga, donc nazali nanga normal kaka. Ntango namoni yango, nayaki normal, na comprendre mbala moko. Eza blague. Eza blague, po ntango toyokaka sango mpena ke ata omoni te, oyoki kaka eke eza ya vrai, ebetaka na nzoto. Mais kotala ya Nati Lokole, ntango namoni yango na publication na Instagram ya Daniel Mwana Nteba, namonaki nanga ngo normal. Et puis na yo omona mpe nani, Zakari Bababaso asali direct na soir nango. En tout cas, ça nous a apaisé. Donc là, on est tranquille, on sait que notre frère est là et il communique avec sa famille. En tout cas, bagere yobi, félicitations na ba na ndenge batelemeli likambo yango. Gere yobi mpoke nde batelemeli likambo yango ke ba lutter contre information wana. En tout cas, et puis tomoni so ya Papi Tex awa, le vieux na biso texte. En tout cas, kimia ezala nango, Nzambe abatela yo. Et puis Jani Fai. Jani Fai. Donc corona zoro mabiala, donc nanga corona mabiala mpe na biso zoro nde ya bablague eleki mpe. Poisson d'avril. Oui, poisson d'avril, fala luka astuce mosusu, mais ya liwa non. Tatiana asalaki ne poisson d'avril ne bien. Elekaki nango mpe bien. Elekaki bien, mais pas wata biloko mosusu elekaka te. Azela confinement esila, tozozela suite. Elekaki bien, mais Tatiana biba bien mosusu, oui, mais Goga alingaka baje te. En tout cas, soki confinement esili, il faut loba ngo ye avandi boye, yo ovandi boye, olobi makambo wana po. Non, c'est juste pour blaguer. Napesi wata mbota trop en mode confinement, toujours na kati ya Paris. Donc na minute oyo naasi mi-ange mi-démon epetelemi nanu. Na minute oyo makambo ebele etelemi. Inspiration na palais. Ah, okokrake te, inspiration eleki, ebimi na zolo, okokrake te. Mo te, wata akomi maître sportif, maître bébé. Wata akomi maître bébé, pompage mabe, abdo mabe, puli mabe. Sikoyo eza te, puli eza te, osala ngo na esprit. Wata maître bébé. Comment maître bébé bébé? Yabe kasi maître na biso ya Congo, yo lingi tovaloriser bamaître pai, bato bachinois, maître bébé. Donc ogoga na après confinement kozwa mpe komba maître bébé obe chiwara. Mais ça n'est pas bien, on a demandé maman payé. Te, est-ce que kota bandaki, tomonaki, tomonaki kasi atoki boso ezali nango mai ya misopeli. Obike tosi tomona vantire oyo baye kotikela moto asentaki, baye kotikele mwasi, bapara bazoya na bazoya na momi, bazoaza fataka wapi, ofataka wapi, bapetisa quartier, baesinale ya wana onoko. Tomoni mpe na pere babibiane bazoya na ye moko. Donc faut créer eloko moya kima eza te. Azwi kaka kanti na mai ya misopeli te, azwi libende 1040, 1041, 1042. Bapara bayoki 1042, moto azolia, bazoleka. Ya kokola. Yoka momi yango, papa awa, yoka papa, non, tu t'es trompé d'adresse, c'est pas ici, cherchons mieux. Cherchons mieux. Très bien, Moutalika, ça c'était pour Donc Tatiana moni mpenaki wata osala baentraînement, azokosela ebeza boye, zelo kobota mwana oyo ya solo. Abota ya solo. Mais attends, abota mwana ndeni. Non, mais Tatiana mpe se aloba na batv ke chanteur préféré ne ezala Héritier. Peut-être aza na baambition na ye biologique na Héritier, biso tokoyeba ndenge. Héritier a marié. Bon, ezali nango kaka beza Héritier, basilika te na pale. Très bien, merci beaucoup. Merci Boutalika. Alors nous allons tout tout le monde na makambo ya coronavirus. Tout kota siko na makambo etali pena actualité ya musique. Nde tomesana Boutalika so avant to kota na ba sujet na bongisaki ndenge to banambala moko na makambo oyo ezoboma mboka. Likambo etali Robinho Mundibu kuna moi la mama tokoma komango guerre. Na biso, mais guerre na musique, tokolongo na guerre contre coronavirus et comme sous guerre na musique, ba clash par-ci par-là, tozomona maka oyo Zaire alekaki. Et après intervention ya Robinho Mundibu epa Papi Mboma, tomoni lisusu Robinho Mundibu ye moko ameki kosala bavideo, apparemment neti eloko oyo ezokezwa ampleur mosusu elongo kuna. Tomoni yo mpe Mbuta Likaso koti na liste wana ya bandeko ya Ferre. En fait, ba bureau ya Ferre Gola baza vraiment contre yo, parce que mpona bango yo moto ozo encourager Robinho Mundibu amanquer Ferre Gola respect. Frank, c'est vraiment regrettable koyoka ke bakotisanga na makambo na bango aussi longtemps. Moi, j'encourage l'artiste Ferre. Moi, je ne fais qu'encourager l'artiste Ferre. Là, depuis la nuit du temps, moi, je ne peux pas cesser ya koencourager Ferre. Bayina bayina te, aza artiste ya mboka. Parmi les cinq meilleures stars ya mboka oyo, Ferre azala na kati. Donc nakolinga te un ami qui était bien et bien toujours avec moi et en plus ekolo moko atombeka facilement. Moi, je n'aimerais jamais et nakotika pe te. Je blague pas, naloba ngo mpena à cœur ouvert. Ferre, c'est notre frère et niveau na ye, tala ngai ntango nazo, ntango succès na ngai ezokita, je ne savais pas, nanomona ngo bablague ntango bamasa bazoyebisanga ke Mbuta. Yo moko oza témoin oculaire, témoin vivant. Mais na bia elengi ya succès bazoyoka wana, nga mpe nayoka yango te. Na mata bajet, bazwilanga basuite présidentielle, navanda na bacondition nyonso moto ya succès avandaka nango. Donc faut pas qu'on se trompe, succès eza bien, mais koprotéger yango eza na makambo ebele. Alors so tant tosalaka baanalyse we, Frank, toyaka koincriminer bato te, toyaka mpe te mpo tokoma binemi ya bato. Yo nde kote ozali comprendre ndenge ozolinga comprendre. So olingi comprendre yango na sens ke moto alika so akoma bete na yo wana, etali kaka yo. So ocomprendre yango na sens ko se corriger, en fait ko se corriger te, parce qu'on on donne pas des leçons, mais so comprendre yango na sens ke ah, mwana mai oyo makambo aoloba, encouragement azosala, oyebike nakopuise mpe oyo yo kaka mpo barevenu na yo eza ya yo personnel, nga tokokabula yango te. Moi, je fais que les alertes. Moi, je ne fais que alerter et puis je ne fais que conscientiser nos frères mpo culture ezala nango kaka likolo. Nga nazala na souci ya makasi ya culture parce que nayebi elengi nango. Alors soki bato mingi bazolinga neti baya badistraire bato, balobake no Mbuta baanalyse aosala eza bidon, c'est pas moi qui dois me juger seul, eza bandeko na biso bainternaute nde bazojuge biso. Très bien. Soki tozoloba, soki toza contre ou pour mutu, bandeko na biso bainternaute bazocomprendre Mbuta Likasu se situe où. Naza na intérêt, d'ailleurs bapianga mpe mbongo te. Donc je fais pas ça pour gagner quelque chose. Je fais ça par passion parce que nalingi culture ya mboka. Et puis bato oyo bazoyoka mpe baza oyo mpe ese aider bango bazali. Là, il faut pas qu'on se trompe. Donc oyo aider déjà bazali, oyo mpe baza nano bateti, bazolinga koyoka te eke tokotala bango kaka na ring. Babiyebi nga nakozala jamais bête noire à Ferre, parce que Ferre aza artiste monene na mboka. Et puis ngai, souci na ngai eza kaka bandeko na biso oyo basalaka na bureau ya Ferre, lokola baembrasser distraction oyo déjà par hasard reconnaître ekomi victime déjà ya likambo. Soki ezokita, ezoavance makasi te, il faut mpe tolobaka eza babiloko distraction oyo ya quelques jours oyo. Très bien. Ferre aza na baœuvre na marché oyo faut bapromouvoir. Coronavirus, Ferre auti oyemba nzembo ya bien, ayembi na anglais et puis na français, apesi message na français. Mais il faut baexpliquer bato pourquoi bayembi na anglais. Il faut baconscientiser bato sérieusement pourquoi bazo se plonger na badistraction inutile ya bapolémique moko oyo ekofuta Ferre eloko te. Mais au contraire, discussion oyo ezokende na bénéfice ya Robinio sans ke bayeba. Oyebi teke mokolo na mwana moke so babundi na quartier, bapesaka mwana moke raison. Mokolo na mwana, soki mokolo abeti mwana moke wana, moto alobaka te. Mais soki bakomi kobunda, en tout cas raison ekendaka moke mpa mwana moke, surtout soki mokolo mpena amitié mpena ke ye mpena wi akangi mpena makofi mpena babunda mpena. En tout cas bato balingaka neti bakotela mpe mwana moke. D'autre part, bamisusu bakokotela mokolo, me na ndenge moko boye ya lokuta kaka mpo babare kaka keno abunda kaka. Attention, c'est pas bien ce que les membres du bureau de Ferre font. C'est mes frères, ce sont mes frères. Ngai nakoki kokota na distraction oyo te. O moto alikaso azo encourage, j'encourage quoi? Soki Robin alekaki na émission ya Papi Mboma, alobiki naza na 11 millions de vues, Ferre aza na clip moko te eza na 11 millions de vues, akosi te. Mais ntango alobi ndenge wana, yoka si bato batala biso na YouTube baza badupe to baza babruti, c'est des intellos. Mais ntango Robin alobaki bongo, bango bakotaki na YouTube mbala moko, batalaki, bamoni ke le clip le plus populaire ya Ferre eza na 9 millions et quelques vues, ya Robinio le plus populaire eza na 11 millions, 10 millions et quelques, donc 11 millions. 11 millions. Est ce que Robin akosaki? Ekomi oyo amanke respect. Nga nasepeli nango te. Pourquoi? Parce que bakokota na distraction oyo te. Yo kasi Robin abandi komanke Ferre respect lelo, soi disant respect entre Likambo nga naloba yango. Yango nalobi entre guillemets respect, mpo nga na otala bapropos ya Robin oyo eza manquement respect te. La preuve en est, alobaki yango bien na kati ya émission ke ngai nazalaki na rêve vie na nga ntango akombo na nga, ntango batuni question, oyebi eloko na ngai na bénéficier wana na otobe elengi na ngai nayoka. Il s'est justifié, il n'a pas injurié. Namoni nde bamarke house na bandeko mosusu nde bazofinga. E na respect napesaka bamarke house, namonaka marke house azalaka mayele, bazoutilize yango bien te e ezoretourne bango sans ke bayeba. Pourquoi nalobi ezoretourne bango? Le fait ke bapesa image wana ke bayaka na brutalité mpona korépondre, baœuvre na bango mpe ezalaka très surveillé, je vous jure, hein. Est ce que oyebi ke baœuvre ya Ibrator bato basurveillaka na bango yango te? Po atiela yango makelele mingi te. Asalaka promo. Promo na aolite kaka. Oyebi ke baœuvre ya Fabregas bato baolandela yango souvent te, mais baotala na bango, mais kikokipe mpena ndenge ezalaki liboso te. Mais pourquoi bando okipe yango avant, lelo baokipe yango su te? Kasi azalaki Tokosala parenthèse. Kasi guerre na so oza na guerre, ozobunda, bato batie kate. Parce que kango ezalaka soit ya négativité, soit ya positivité. Très bien. Bato bazoboma Ferre, eza équipe ya Ferre te, eza bafanatique ya Ferre. Na ndenge nini, mbuta likaso? Oh. Nga na koyede biso, pardon. Mais nalobi ntango artiste asalaka œuvre na studio, bafana bazalaka te. Bafana bakotaka likambo ntango œuvre ebimi. Donc ntango artiste azotravaille na studio, neti Ferre ndenge azotravaille Black Box boye, eza lokwa mwasi aza na zemi. Na naboti te. Mais ntango Ferre abimisa Black Box, ezala bato balingaka te, baolinga bacheke, batala ezo se comporter comment. Donc na minute oyo Na minute oyo, bafana ya Ferre nde badécevoir Ferre. Na place ke bacontredire Robinio, bango bakoti na g. Mbuta Likasu. Donc Robinio amemi bango na g. Nameka nanu kozala clair. Oui, oui. Po Très bato bien. On a bacomprendre. tiré le espace pour la clair. Robinio aza na posa ya attention ya Ferre mpo Robinio azala Robinio confirmé na mboko, parce qu'on s'attache qu'à un grand pour être grand. Très bien. Wana batrésor na batresi babosanaki yango na bamark house mota baswana na bafali, c'est normal, parce que concurrence wana eza naturelle. Ese eyebanaka, Ferre na Fally bazalaka baconcurrent, mais na baconcurrence yango mpe eza na temps moko boye eke esusu boye te, opposé te. Opposé te. Parallèle, pardon, eke esusu parallèle te. C'est pas parallèle, ouais. Parce que à l'époque banokende na parallèlement, eke esu parallèle te. Bato bayebi bango moko qui est devant, qui est derrière. Sikoyo Robinio, bato bafingifingi ye wana ke aa na carrière ya malunga te, aza na eloko te, aza rien moteka, asaleli yango même nzembo. Mais c'est lui qui profite, c'est lui qui en profite, parce que ye bazoconsidérer aza eloko te, mais Ferre aza poids lourd, donc il s'attache na Ferre Ah, po batya ye ka. Parce que bato ya Ferre nde il fallait basala boye. Bamark House, fallait pas bainjurier, fallait na minute wana bapeseka conseil, mais injure ezala te. Le fait que bamark House na bandeko mosusu bainjurie, bafanatique mpe baboite le pas, et pourtant basali mama na erreur. Fallait bafanatique baprouve Robino, banga prouve Robino ndeni. Ntango alobi na émission ya Papi Mboma, oyebi ke nga na clip eza na 11 millions, mais ye moto awangani nga aza nango te. Me bafanatique balingi baactive kaka mbala moko mode ya komatisa baclip ya Ferre. Balingi batala yango en désordre. Otango kaka moto azolinga contrôler sur YouTube boye, akuti Ferre clip moko oyo ezalaki na 9 millions ekomi ata na 16 millions. Mais maloba Robino elinga oretourne ye moko te. Oyebi Donc yango te? Charge mingi opesa yango nde na bafanatique Oui. et non na bureau. Nalobi, hein, est ce que bureau moto ematisaka nombre de vues to bato bazotala nde bamatisaka nombre de vues? Bato bafanatique nde bamatisaka nombre d'abonné. Yokanisi fanatique ya Fally akoki kos'abonner na chaîne ya Ferre, abandi liboma to nini? Moto alingaka Ferre te. Ozalaka pasteur. Akozala pa Fally. Yokanisi fanatique ya Inos, bon, fanatique ya Inos, lokola bamonaka Inos alobaka bien Ferre, bakoki mpe kos'abonner pa Ferre. Mokanisi Inos aza na intérêt kotinda bato bas'abonner pa Ferre? Aa na posa ye mpe aleka Ferre te. Oyebi yango te? Yokanisi Inos soki azokumisa Ferre na TV, apesa ye bagloire, okanisi ntango bavandaka entre bango, les amis to bandeko, basepela, bayokaka souci ya Ferre? Bango mo baa na souci bakóma na 1 million d'abonné to 2 millions d'abonné nde bakoyoka souci ya Ferre te. Wana ezalaka ya lolemo, bakumisanaka na lolemo. Ezala baartiste oyo batangaka komba Inos facilement ke ah, moni baexploit, moni ndenge azoganye bino. Mais bato Fally oyo aza na banombre de vues ebele, aza tranquille te, po moto na akomi ata na 1 na demi na ye te. Bafano bazo Nombre de vues ou ya abonné? Na baabonné, na banombre de vues, demi naza te. Tocomptabilise te, omona te. Sikoyo bafana mpe ya Inos, yo kasi baosala ndeni? Ah, yo kasi ntango bozofingana kuna, biso tomatisa artiste na biso te. Et puis soki otali mpe bien, bato bazos'abonner na chaîne ya bainonce wana eza mingi bato ya libanda. Eza bacongolais. Bacongolais mpenza te. Yo kasi Fally ti akóma na ba 1 million d'abonné quelque wana, Congolais te. eza bacongolais mpena te. Mpona omona mpenake bacongolais batindikaka mutu na loyenge, tala babona bamaster mosusu oyo baza soutenu plus par les Na Congolais. Communauté congolaise. Omona ndenge babone eza moke, omona nde baclip etalamaka vraiment te sur internet. Donc Congolais, on dirait asepeli no na minu, balingi évolution na yo te, parce que bafanatique ya Ferre, soki vraiment balingaki évolution ya Ferre, na kombo Ferre aza nango, na kilo aza nango, akozala na banombre abonné wana te. Même sur Instagram akozala bongo te, même sur Facebook na page na akozala bongo te, même baclip na ye mbela koma daya na baclip ba 40 millions, ba 50 millions, tout ça, tout ça, tout ça. Eza na master moko na batembe kaka oyo bato batiani-tiani erreur. Bamaster ya bandeko na biso ya bureau ya Ferre, ntango bakomotyanga neti bête noire na bango, eza na mutu moko amayele trop, a na Londres et na France, je crois. Azwi mpena baclip nyonso ya Ferre, agénéralise yango, atindeli nga totalité, mpo toloba ye makambo ya Diamond akomi na 900 millions dans l'ensemble. Dans l'ensemble bavues na ye nyonso. Atindeli nga mpena totalité ya ba ensemble ya bavues ya Ferre. Oyebi eleki ezaka ba 50 millions et quelque. Non, mbuta. Je te jure, bokobeta calcul yango. Moni na osepela te na attitude oyo bayeli Ferre. C'est un ami, c'est un frère qui bosse, qui est atravaillaka, aza na voix kitoko, asalaka baarrangement ne bien. Tala nzembo auti osala na Kimani. Victoria. Victoria Kimani. Nano ebimi te, balance Cheka audio. Audio kaka. Nawaki yango. Mais faut yoka nzembo, faut yoka timbre Ferre, faut yoka, faut yoka. Alors mbuta, na stade tokomi, Ferre face na neti nini etaki artiste ye moko? Ferre oyo alingi alave image na ye. Abeta nani, Robin Okara, ase concentré na bafan na ye, ase concentré na bamakambo na ye, na showbiz na ye, album na ye. Neti na confinement boye, asenga mpe na bafan balakisa vrai amour na bango. Asala basabone, bamatele chaîne, batala baclip na ye, parce que les gens aiment un vrai fanatique. Aleba œuvre ya mentor na ye te. Un vrai fanatique alembaka œuvre ya artiste na ye te, akotalaka kaka. Oyo nano batala te, baprofite. Bakoprofite. Oyo batala bakoconscientiser baninga mosusu na batali te, batala. Nombre de vues mata. Bato bazolobaka nombre de vues ebetaka eloko, esalaka eloko te. Nayoki batrésor Congolo qui s'égare même du chemin. Yo moto oza na marketing, okeloba na bafanatique vues esalaka rien. C'est grave. Okeloba na bafanatique nombre d'abonné esalaka rien. Soki nga Ferre, nabengani Trésor na boulot. Et puis na section abengi mpe comédien abi. Mais naza comédien. Naza vrai comédien kutu. Donc ye kutu alobi yango bien te, très bon comédien. Donc vraiment, voilà. Kopno yango wana. Voilà ndenge confirmé ezozwa na babiro ya bato ya Ferre, na bato ya biro ya Ferre. Donc moto ayebi mpenaki moto azo comédien, aza koloba: "Ah, yo mpena baanalyse no ezala su, okoma mpena vrai comédien." Mais nakoka kofinga te, heureusement. Non, non, non. Mais na rappeler bato ke il est mal informé, c'est tout. Il est mal informé. Moi, je suis comédien de profession, comédien pur. Donc ye nde ayebi na ye makambo azoloba te. Et puis quelle erreur ozo faire voir na public na bino. Moto alikaso wana azo encourager ke mais nombre de vues to nombre d'abonnés ekokomisa motu star to ekokomisa motu. Mais vraiment, nayebi te quoi. Mais le nombre d'abonnés eza lokola na vitrine, bazotala yo. Na kala tozalaka obimisa cassette, bandia badistribue awa, bapirate basombisombi baexemplaire ya baCD na Paris, bakeke nango na bapays. Omona na bapays africain ebele bapirate esalami. Koti. Ale bayebi biso, musique ebetibeti bien na baboîte, na babar, na bafête, tokoki ebeta baconcert. Oui, communication par piraterie ezali na batv te. Batv na baradio bazozwa na bamarché ya pirate nde bazodiffuser biso. Nga namonaki yango ezalaki limite. Nga nasepela ndenge réseaux sociaux eya, parce que epanza mpena selekele. Il faut kutu basepelaki baza na Ferre Gola moko aza poids lourd na réseaux sociaux, basala effort arattrape ki Ferre Gola na ye na réseaux sociaux. Mais ye azo encourage ke vues ekosala nini na vie ya star neti Ferre? Nombre d'abonnés ekosala nini? Donc natali na Trésor yango na bi, mais ça me fait mal et pitié ya kozala na moto aboye pembeni. Mais je l'encourage étant que mon petit frère, bachanger fusil na épaule quoi. Donc babeta na Robin Okara, base concentrer sur na boulot, baconscientiser bafanatique na bango ke baza na besoin ya amour na bango, parce que bato oyo bamatisaka motu na internet, na réseaux sociaux, eza bafanatique. Le fait ke bazo kosabonner, le fait bazotala, komotive mpe bafanatique yango. Parce que natunaki même Tracy Eleza awa, avandaki na kiti ovandi wana, natunaki par rapport ya tube oyo bato par hasard. Voilà. Nayebisi ye, mais eza mal promotionné apparemment, bozokipe na bino yango te. Laisse-moi te dire, ekosala mwa mpasi moke. Par hasard nga naomona bavideo challenge te. Non. Donc nde bato basepeli nango te. Comment un clip très bien réalisé comme ça d'une grande star du pays ezanga challenge? Ça me fait mal. Mais Gaz Mawete aza na succès makasi makasi mpe na te, mais na réseaux sociaux il nourrit sa chaîne, il nourrit babiloko na ye, bapage na ye, babiloko tout. Bato bazoya moke moke e omona abimisi e kibokolo yaya e kibokolo ya. Il faut voir des vidéos challenge, papa. Tosi toyeba méthode eza na bamisusu, eh, nzembo ebimi, yo moko ozosentir eza lokwa kisa bar poto, mais bachallenge moko ezoya neti ya kebakeba, omona mpena te oyo mpena Alain babondelaki asala challenge. Mais soki otali baclip mosusu, omona mpena ke non, Comorienne, Comorienne asali challenge, oyo mpena Ghanéenne asali challenge de boyebani te. Atali yo kaka na réseaux sociaux, asali vidéo challenge, atindi yo, oyambi, opartage. Sikoyo yo olingi te bato balinga bino na réseaux sociaux, bato basuivre bino te, bato batalaka bino kaka boye. Bomata na ndenge nini? Baotya biloko na bino ka ndenge nini? Il y a pas de sous vidéo de suivi, il y a pas ke bablague, promenade faire wana osala ngo te emo mwana mutuka boye. Mais eza te, eza vraiment te. Alors, Mbuta, po C'est pas bien. To clôturer dossier oyo ya Ferre Gola, ndeko moko akomelenga, en tout cas topartage na yo expérience wana. Alobi album oyo Ferre Gola azobimisa, azomona mpenza ke artiste aotya énergie mobala kati album wana. Mais avant ebima, bagenre baalbum urbain esengaka toujours une maison de production ke ebima na chaîne YouTube yango moko. Expérience wana komona ndenge? Mais Franck, déjà marketeur ya artiste azoloba ke vue esalaka rien, nombre d'abonnés esalaka rien. Bozwa majeur ndeni, bagrande maison de production ekopusana na ndeni, parce que nayebi so na liboso, liboso kala, bamajor bana opusana pembeni na artiste so otekaka makasi. Sikoyo bavente yango ezala nango vraiment su te physique, elimwa ekóma nango en ligne. Sikoyo yo d'abord olingi bato basabone vraiment mingi te na chaîne ya patron na yo, olingi te batala baclip ebele. Sikoyo na baInstagram et pardon, na ba iTunes, ba streaming, babiloko wana tout, artiste na omata nini, bakosombe bien ndenge nini? Sikoyo bagrande maison de production wana bayaka vers motu soki ozopromettre déjà na mama babiloko wana, bamoni koza un peu populaire, batalako trop, tout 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 tout. Yango nga na komo prier nazongela kobimisa baœuvre ko. Oh. Comme ça nabundana, nasala effort nde naosala na baanalyse boye, peut-être baœuvre nanga ekolesanga sérieusement. Vraiment, j'ai pris pour ça que Dieu me donne des moyens nazongela carrière. Je n'ai pas vraiment de moyens pour amorcer ça. Ozomona? Très bien. Donc major apusanaka soki omoni neti nonse ntango abimisi yo mpe. Yo mpe. Bon, faut to rectifier eloko moko. Inonce bavi wana ya yo mpe oyo basali na Diamond eza ya ye te. Eza ya compte ya Diamond. Eza ya Diamond parce que eza distribué na chaîne ya Diamond, eza publié kuna, mais lokumu eza mpe na ya Inonce. Donc soki bazwi single d'or to eloko moko boye, mérite moko eza ya bango mibale parce que eza collaboration. Mais des bénéfices purs ya œuvre wana eke pa Diamond. Donc la vidéo populaire de Inonce na chaîne na ye eza yo mpe original, eza à peu près ba 20 quelques millions. Oh, moi confusion ekotaki na terrain ke Inonce aleki baartiste to ya Congo na bavues. Non, toujours c'est Fally. Ça, c'est faux, hein? C'est Fally qui est toujours premier. Non, c'est faux, faux. Même nga ntango nalingaki koloba ngo na se corriger nga moko. On parlait de ça pour soutenir Inonce et puis en sachant que collaboration eza nango eloko ya bato mibale, donc ça va. Mais après j'ai vite compris que non, non, c'est distribué dans la chaîne de Diamond. Le chaîne Diamond, YouTube Diamond moto bénéficiaire. Ouais, bah, que YouTube a ndenge esali ba 76 millions wana jusqu'à présent, donc Diamond moto abénéficier. Soit oza mote ya malamu, akatele parti, nayebi contrat basignaki te. Mais vidéo la plus populaire na chaîne ya Inonce eza na ba 26 millions et quelques ou 28 millions comme ça, je ne sais pas. Donc ya erreur kaka wana, yango na bi tocorrige mwa moke. Donc yango nazoloba, bamajor balandaka artiste selon visibilité na ye na réseaux sociaux. Parce que Ferre, sensibilisation eza makasi te, major akoya ndeni. Donc il faut trouver d'autres managers. Pour la faire, non, nakoloba te qu'il faut trouver d'autres managers, mais nayebi kazali na nani Charles Tabu, bazala su te to nde nayebi te, mais na minute oyo Ferre eloko azala na bamoyen na ye, azala na bambongo na ye, il doit engager une équipe. Bateka ye na réseaux sociaux, balandela ye sérieusement na réseaux sociaux. Tomonaki Wera azalaki na Christophe awa, Christopher awa, ebandaki bien. Donc Christophe ateki Wera na réseaux sociaux bien. Donc bien que on dirait contrat ngo eza na, nayebi te, c'est comme si Christophe ne s'intéresse plus, parce que non, namona susu te que Christophe encourage. Pour Christophe ana obenga même Rambuta, parle comme ça pour Formidable, fait comme ça, fait comme ça, donc azo guider biso. Et on parlait de ça, Formidable mpe esalaki nzela nango nde bato bayebi. En tout cas elakisamaki ke non, etalamaki, mais bafanatique tokobwakela bango charge wana, parce que bango nde fo basalaka Ewera azala Wera ye moko te. Donc depuis Christophe atiki, d'après yo, Formidable mpe Nayebi te soko atiki, nayebi te soko atiki. Non, mais sikoyo- Neti nga abenganga kala, donc na yango na comprendre, on dirait azalaka souvent na v te, po soki azalaki na v kaka, mbela bandaki koencourage biso kaka tosalaka makelele, parce que mutu ntango azotravaille aza na besoin ya bénéfice, akolâche te, ozomona. Donc yango nalobi Ferre doit travailler, il doit engager une équipe, balandela makambo na ya réseaux sociaux. Alors pour Batrésor batikala na fonctionnement ya kinoiserie, ocomprendre? Po munoko baza nango, baza bien mpona koloba, eza bien mpona terrain awa. Mpe na libanda te. Bakino awa balingaka mwa makeyele wana, esalaka bango mwa bien, mwa ba eh, mwa baarrogance wana, koloba ebele wana, tout ça, bakino balingaka na bango yango, eh. Mais zela kino na streaming to na te iTunes. Ayeba wana te. Loba kino moko évolue, baza mpe bakozala mwa pourcentage oyo basombaka mpe banzembo. Un pourcentage Mais réduit. Kino apire mpena oyo alekaka na Molière. Oalinga papa venia. Ya ndene ozwi nzembo afere wana combode bwakelanga ti bango bafonctionnaka bongo. Mbuta Likasu, merci beaucoup. Donc pardon, fanga kati oyo te, bato afere batianga bête noire te. Ce que j'ai fait, c'est un travail, bafutela yango même bato, bafutela yango même bato. Moi j'interpelle, l'interpellation n'est pas une injure ou devenir une bête noire. En tout cas, je ne suis pas là. Très bien, donc il faut basala nde mosala autrement plutôt pour, pour soutenir l'artiste. Même Tracy. Yeleza. Na makambo internet bakotya ye te, ye fo batya ye na communication pure sur le terrain. Sur le terrain. Trésor Congolo, communication pure sur le terrain, il parle bien. Bon, Marc House. Marc House, il parle bien, malongolaka bainjure. Oyebi ke Marc House aza bon marketeur. Très bon marketeur. Très bon. Oyebi ke Marc House ye moko akotekisa même Black Box. Mais eloko ezo détourner chemin eza kaka bainjure. Soki aefface kaka bainjure na monoko na ye, il sera un Marc House pur, limpide, et pour kopesanga raison, même faire opianga raison. Marc House, il peut être là comme la voix principale de Ferré, mais Ferré, il faut engager une équipe solide et ya kosangana kutu te mpo na réseaux sociaux. Une équipe digitale. Oyo bako, voilà, oyo bakolandela Instagram na ye, page Facebook na ye. Tala déjà initiative ya bien, azoproduire bato lokwa barebo. Barebo. Rebo Ayebani mpe na mokili. Rebo pazo rene. Bon, ozomona Ferre aza de moindre, il a la chance, mais il est mal encadré, c'est tout. Très bien. Alors, na moment nini komba Fally ezokota na makati ya makambo oyo, Mbuta Likasu? Mpo bazalaka baconcurrente, yango bazobamba bango komba Fally na ye. Pourtant Fally aza aza ata kuna te, confinement kuna, kangami kuna, azotinda kaka na mosika. Ndenge nini bokopeselanga badon te? Ndenge nini bokende tika boye? Okende osala, bazwi bamami ke makambo. Yo moto ozoluka yango, yo moto ozo, non, Fally n'a rien à voir, rien à voir. Très bien. Il s'appelle Mbuta Likasu, donc l'analyste incontestable et incontesté. C'est important quand même, hein, tout sur le marambo boye, tout ce qui est Mbuta temps, parce que au moins, à un moment donné, analyse ezalaka justement pour nous ko réduire to kokitisa baartiste te. Te, biso okitisa te, aza objectif wana ezaka même, ezaka même pas. Donc ezali mpona ndenge Mbuta alobi ya koéveiller conscience ya baartiste, kolamusa bango esika oyo, koencourage bango esika basali bien. Tozopesa mpe Ferre leçon te, mpo ayebi nde da makambo, mais tozoéveille Koéveiller kaka. Kaka. Eza lokola Yo oza na villa na yo, très bien là, tu regardes tes films, mais bana no bazobeta bango libanda mpa bato moko boye. Otiaki tellement volume makasi, ozoyoka te. Mais mutu moko ya bien akotelema wana, azoganga: "Papa ye, bana no bazobeta bango, papa ye, bana no bazobeta bango." En écoutant la voix, tu peux réduire le volume de la télé, os'intéresse mpe na makambo aoloba no kuna te. Yango nga na osala. Très bien. Naza na intérêt te, naza na eloko te ya kogagner kuna. Nayebi ke Ferre, bato na ye bayaki kochrétien kaka mbuta, oza hypocrite, okutanaka na Ferre, apesako mbongo. Nga na Ferre tokutana combien de fois na vie? Question kutijana na tuna ngo akutana na Willy Kayembe parce que a topesi. Nga na Willy Kayembe tokenda, tozala na Ferre deux fois, deux fois kaka. Nga na Willy Kayembe na Ferre tozala kaka deux fois. Nga moko nde na Ferre tokutana mwa mbala ebele, mais elingi oloba te nga so nakutana na Ferre apesaka mbongo. Lokuta. Ferre apesaka mbongo trois fois. Quand même bien. Apesaka mbongo trois fois. Comme je ne suis pas mal éduqué, nakodévoiler vie na ye te. On est des amis. Soki akóma moto ya mbongo, nga natikala pauvre, alobaki na master ne te. Je ne suis plus pauvre, je ne suis pas pauvre aussi non plus. Mais soki akomonaka ye aleki nga na statut, na standing à vie, alobaki mbuta akozala camarade na nga te, camarade de compagnon te, camarade de compagnie te, mais camarade artistique, parce que moi et Ferre, on est bien depuis le début de nos carrières. Mais il y a toujours des divergences oyo ekotaka ya ba, tu vois. Donc soki batresi balinga basala ngo na marque akoréduire nga ke Ferre akabela nga mbongo, nga nakokende te, nalela na Ferre ja lelo 1 ekosimba te. Il essaie lui-même, c'est un ami et puis tolobanaka bien. Il est bien avec moi, moi aussi je suis bien avec lui. Nayebi te soki kibia yango ekocontinue, soki akoyoka babiyokayoka ya ba eka kostope ke tozala su bien te nde tozalaka. Etali nga te. Nga nasila na nga, ye aza grand prêtre. Moto na moto akosala chemin na vie, tokekutana kaka na lola tant tokokufa. Mais ngai, étant que ndeko na ye muyombe d'abord, eza na ndenge ya discrimination te, mais naza na te, loin de là même. Naza na souci Congo Central ezanga superstar te. Ye aza déjà wana. Yoka si soki mwana moko aye neti nos ya muyombe, nga naloba soki komba Ferre, naloba yango te. Mpo so nalobi yango, naza le bienvenu te, bazofinga nga. Pourtant moi je veille. Souci na nga yango wana kaka, c'est tout. Naza na posa te nayaka pa Ferre. Soki apesi nga 100 $, nafuta carburant to nafuta transport. Soki boye koloba yango na TV, seki bokabaka te. Yebi combien de transport fallait apianga to Kofi to Wera to JB, JB nano baroga wana, roga roga, oyebi combien de transport apianga? Elingi oloba te soki opesi motu transport, yango ndaki ebonga na vie. Je suis moi, je fais ce que je fais. Moi, bacontrat na nga, nakenda kobeta na baafrique, j'essaie un peu de canaliser comment gérer ma part mpo bana bamona te ke naza pauvre, tu vois. Très bien. Elingi oloba te que moi je souffre, je souffre pas. Naza nde na technique moko ya kovivre, ya koembrasser ki star te, parce que nakozala na deux pieds sur terre te. Bango baza bastar, yango tozo encourage bango. Yo kasi nga so na musique tube moko lelo erene, nakozala na ntango ya koconscientiser Ferre, na ndosala analyse, mais nazoconscientiser bato mpo balinga nga. Balinga yo moko, ouais. Batala nga, basomba nga lobi grand major, alanda nga, nazwa bamillion, naede mpe bato, nasalaka mpe badon, nakabaka mpe nakoka kokaba te mpo mbongo eza te. C'est ça le problème. Nga naza bête noire à Ferre te. En tout cas, natikeli oyo toloba makambo boye. D'ailleurs tobakisa sujet mosusu te parce que c'était important. Bafanatique ya Jet Set oyo ya artiste Ferre Gola bacomprendre. Frank, bakomeli nga ebele na vrai sens. Babengi nga mpe ebele. Yango naosalue bato lokwa baya dada, naosalue Bana. Naosalue bateli nkoi, naosalue ba nani, JP Mindia. Ah ouais? Naosalue ba Edo Muzamba, ba Berado Prince de Zamunda, bato ebele ya Ferre. Bosololaki? Bon, oyo nga nasololaka na bango mingi eza kaka bato lokwa bateli nkoi, ba nani, ba JP Mindia, qui est aussi un manager pour faire, mais il y a ba scène, il y a ba spectacle. Ozomona. Tosolaka na bato ebele ya Ferre, misu bakombo na bango ekiminga, mais ntango aokomela, azoloba bien que moi je suis pour Ferre, moi je suis le fan de Ferre, moi je soutiens Ferre. Et puis tos'échanger, topesani baidée, tout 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 tout. Bango moto balobi na nga natika te. Ah bon? Oui. Mais pendant que bureau akende ezoboye. Bureau akini mpe ndenge baza na mitema na bango, bayebi ke mbuta aza pour biso, po makambo azoloba eza mpona bénéfice na biso, bayebi yango bien. Mbuta, mais bakoyoloba ndenge nini soki bayebaki yango bien? Si bayebi, peut-être pour faire plaisir à Ferre, peut-être Ferre aza ya kosilika, faut basala plaisir, faut baloba biloko wana. Mais Ferre ekosilika te. Oyo ndeko na yo, oyo naosala, bafutela yango lar na poto, mais je le fais pour vous. Nabengi yo kutu vous mpona kovaloriser yo. Oza comprendre? Ferre oyo mutu na yo, nakobondela yo te, naa mpe linge bot te, mais nayebi so vérité. Ça c'est ton pote, ton gars, Mbuta Likaso. Et puis yo oyebi, ntango toyambanaka na phone, tobanda yango ndenge nini, ezalaka ya normal te, tokenda kodela. Oyebi yango bien, mutu na nga, yo oyebi. Même Willi Kayemba ayebi ke nakokóma bête noire na yo te. Mutu na nga, naza wana kaka mpona kozala kotiaka makelele. Eza lokola mwana na biso moko avandi wana, qui est comme Ferre, exemple. Mwana po aza mwana na biso bayombe. Avandi wana, lituka ebaluki, mwa makala elingi osala lokola ezikisa ye. Il faut toganga, tolongola makala wana, mwana atikala sain sauf. Comme ça continue konguluma to asala makambo na ye. Il a perdu vraiment la vitesse et je nakocacher yango te. Oleke bato baloba yango, nga faut naloba yango mpo ayeba. Bacontinue kotra. Donc ce qu'il doit faire, engager une équipe pour les réseaux sociaux, po oyo déjà échoué, batikali ya kine, baza mpo na réseaux sociaux te. Donc à tout prix avant la sortie de l'album Black Box. Apusa yango kutu même après corona, atya yango na février, ata mai 2021. Album ebima te. Non mais mbuta azwi mpe temps ebele. Mais à l'allure où vont les choses, soki Ferre abimisi Black Box sikoyo, ekoéchouer, je te jure. Mbuta wa Nzambe te, prophète de mal. Oloba na makambo ya Nzambe. Est ce que na makambo ya baalbum ouvert wana batala makambo ya Nzambe to Nzambe aza? Mais travail aussi, il fait déjà tout donner na travail. C'est maintenant l'équipe qui doit travailler. L'équipe n'est pas prête. Ferre n'est pas prêt sur le terrain, dans les réseaux sociaux. Album ekoéchouer soki asala erreur. Très bien. Je pense qu'on va laisser du temps à Mbuta Likasu à ouvrir, parce qu'il parle avec son cœur. Yo moni te, par hasard ebimi, bafanatike ya Ferre balembani kokomisa yango ata 3 millions to 2 millions C'est compliqué. na mwa temps moke. En tout cas, ça toujours moins d'un million, hein. Est ce que eza bien na rang na Je ye? crois que ça va 400 quelque chose de vues. Est ce que eza bien na bafanatike oyo mpena balingaka Ferre? Non, on a rang. Et puis ovandi mpe na restaurant moko, ozoswana mpe na kombo ya Ferre, tu t'abonnes pas, tu ne regardes pas ces vidéos. Quel genre de fanatique tu es? Soki aza kaka na bafanatique ya bacongolais, je suis déçu. Nga nayebi ke Ferre, baivoirien balingaka ye, bacamerounais, bakenya, batanzanien, bazambien, bato mo ebele balingaka ye. Mais il doit motiver ses fans balinga ye, bas'abonner ba. Donc il faut alamuka. So alamuki te, mawa. Mbuta, c'est-à-dire que pour page vivre, il faut y avoir artiste asala nini? Motivation. Photo, asala ba vidéo. Yango nalobi, soki aza na équipe oyo ya digital, ye aza ne kaka patron ane star, mais bango nde bakofaire travailler, bayebi eloko bakosala mpo na ye. Sala boye, ezongisa boye. Rien que bafoto ya Ferre, soki ezocircule trop na réseaux sociaux, ematele mpe bamakambo barep na ye, vie na ye, parce que vie ya star ebombanaka nango te. Mais tala kaka baimage mosusu Ferre wana osala, omona aza wana azosolola, mona mwana ye, eyebi elenge esalaka bafanatike. Même na direct natalaki yango, guerre moko koli natalaki wana. Ye azoyemba. Na Gombe awa, na kati ya Ferrari, ara mwana na ye Ozias na kati, oyebi elenge esalaka bafanatike. Soki asala yango mingi te, pourquoi il n'a pas une équipe solide ya réseaux sociaux? Yango ezosalaka barobinio bapesa baexemple wana. Mpo soki Robino akutaki Ferre aza na ba 30 millions de vues na baclip, pa papi kuta alinga avanda baba, aloba nini? Aloba eloko te. Alobi bongo mpo d'autre part ezokamwisa ye, ekamwisi ye te, ekamwisi ye. Donc avant oloba bongo, avérifiaki nani? Nde toza boye, tovérifianaka na baniveau moko. Baartiste mpo basongisongi. Na chaque ntongo natalaka bavues na nga. Bien que eza na chaîne na nga te, chaîne na nga ekuti ofongama kala te, Mutalikas officiel. Bato bas'abonner ebele, bafanatique ya ba internaute nyonso, nazosenga na bino bos'abonner. Nano na bandi yango na ndenge aki artiste te, mais bos'abonner. Mwa bacomédie eza, mwa banzembo banini ya kala. Mais quand je vérifie sur les réseaux sociaux, je sens que les gens m'aiment aussi. Po nga na sila na nga, mais clip à position de tir ebeti 2 millions et quelque, ekomoke 3 millions. Bakoti yango kala te, ça peut faire 2 ans. Moto atya yango, ugandais moko, nayebi ata ye te. Toluka ye, toluka ye. Olukele wapi? Oyebi ndenge aza ugandais? Bakomi Music Bank Uganda. Ah d'accord. Télévision epublie yango. Donc pour dire qu'il y a les gens qui m'aiment, mais moi-même, je ne suis pas sur le terrain trop motivé. Très bien. Le seul nazwi moto bien, oyo akolinga to enchaîner sur le plan carrière, on peut travailler. Oza prêt na minute, oza décidé? Nazalaka prêt depuis, nazalaka prêt depuis sauf ki mpe bima. Nazwaka nde chance te. Alors, oza déjà moto bato mingi, je pense que appel wana bako répondre favorablement, surtout diaspora, bato oyo boza na pene na bamoyen balochocho wana. Esenga ata single nanu ebeta, totala nanu force. Ata baebe te. Totala nanu. Je signale même que Christian Bella, qui est en Tanzanie en mode confinement, Christian Bella azosala œuvre moko na numéro 1 ya Rwanda, Knowless, Knowless. Donc asala featuring moko e na kati wana Gaz Fabulous mpe fa kota, et puis nga mpe fona kota. Ah ouais, très bien. Yeah, Christian Bella, bato bayebi bakobeta Christian Bella, batala bagenre ya spectacle asalaka, batala baclip asalaka, batala musique asalaka. Parmi les pionniers qui représentent la Tanzanie, ye mpe aza na kati. Otangi Diamond, otangi Alikiba, otangi Christian Bella, après oye na baharmonize, bapeti mosusu mpe baza na baza na équipe ya Diamond, mais ye mpe Christian Bella aza fort. Donc aza congolais, mais il vit en Tanzanie et on l'appuie mpo azalaka toujours likolo. Soki motu moko mpe ekende mbuta, on peut essayer un truc. Baferre kutu bazoproduire bango, baFally kutu bazoproduire bango, bahéritier bazoproduire bango. Bongo nga, soki moto aproduire nga nde naboya? Oboya te. Voilà. Oza artiste, oboya te. Merci beaucoup également à tous les amis qui nous suivent à travers le monde. Nabi boza ebele, ebele, ebele. Merci na bino, surtout na basoutien. Merci na message, merci na appel na bino, et ça nous va vraiment droit au cœur. Surtout merci na le plus beau, le plus élégant de la ville de Birmingham, notre vieux José Moulumba, Motema ya Béni Penda Moulumba, Barcelone, Maman Heaven. Merci pour tout, grand frère. Merci également à Manu Sakombi, 20 ans de métier. Sans yo mobulu. Tu es né riche, tu es riche et tu mourras riche. Ah, Manu Sakombi, 20 ans de métier. Et je souhaite comme ça joyeux anniversaire à Rujandi Luawa, un enfant pas comme les autres qui souffle aujourd'hui à sa 30e bougie. Donc, plein succès à toi, frérot. On est ensemble. Le bébé des mamans, Siko, merci Kome, la première dame de Lausanne. Motema Belisha. Donc, bonne fête à vous en mode confinement. On est donc ensemble. Et je pense comme ça à celui qu'on appelle Dadi Mavungu Vungule. Ah, Dadi Mavungu Vungule, grand prêtre, merci pour tout. L'international, on est ensemble et pourquoi pas Pulchéri Isuka, la femme d'affaires. Donc on est dans le bon. Et puis Alain Dinamo, l'homme se agréable, Bogart, Tina Poche, Motema, Maman Jani Samba, merci pour tout. Merci également à Asper au Sol, monsieur le président. Et à Gisèle Matota Mato. Donc dans le bon, avec beaucoup de plaisir. Et je pense encore à Nesha Pindi, plein de grâce. Nesha Pindi, plein de grâce. Sans oublier, voilà, Guy Ewa Mokonza, Grenoble. Je pense également à toi. Il y a Djongonda Imen, la terre avantageuse. Il y a Willy Moucheni, le code mondial. Merci pour tout. Merci également à celui qu'on appelle Dieso, la City London. Merci beaucoup pour tout, frérot. Et pourquoi pas Dadim, Salon Dadim Manaka à Bruxelles. Bande de à travers le monde. Toza na bino ensemble et nous continuons à pleurer comme ça. Loris la Congolaise, Malolo. Mbuta Likasu, un mot pour Loris la Congolaise qui nous a quittés. Oui, Malolo, vraiment, ça fait mal au cœur parce que elle n'a pas cessé de soutenir notre culture, surtout musique. Et puis, on a un théâtre, hein, donc, Même biso, chroniqueur. Elle a été là. Elle était là pour nous jusqu'à la fin de sa vie. C'est douloureux, mais bon. Que faire? Ils ont choisi Nzambe. Ah ouais. Nous avons décidé. On ne sait pas mélanger les sujets aujourd'hui. Tout ça, la carte, tout ça, sujet, mais l'autre spécialement, on met pour s'exprimer par rapport au faire comprendre. Bah, fanatique, il y a bonne musique. Surtout précisément, il y a artiste Ferre Gola, de Nyons. Non, bazwanga bête noire te. Bazwanga bête noire te. Bazwanga kutu na parmi bango. Parmi bango. Parmi bango. Parmi te, naza moko ya bango, moko ya fanatique ya artiste. Ah bon? Na bango. Ah, mais tu n'es pas fanatique? Mais oui, un artiste peut être aussi fan d'un autre artiste. Ah, c'est très bien ça. Moi, j'aime la musique, j'aime la musique. Na artiste préféré na ngai ya liboso eza Aurlus Mabele. Ah, toi, tu peux biso. Ouais. Oh là là. Moi, je suis fou fan de Aurlus Mabele. Oh. Après Aurlus Mabele, Awilo Longomba. Après Awilo Longomba, Pepe Kale. Après Pepe Kale, Koffi Olomide. Ah bon? Après Koffi Olomide, qui encore, bon, Zaiko Langa Langa, du début jusqu'à na Jusqu'au ba oyo, voilà. Et puis Vadio Mambenga. Ah bon? Mais bato bayebaka te, eyembela Joli Mobiala euta pa Vadio Mambenga. Deux fois te, un vrai deuxièmiste nde bamusicien couramment balobaka na. Donc un bon chanteur ya voix ya grave. Il faut so oyoka Vadio Mambenga te, bon, nayebi te. Nayebi bachane fort. Mambenga. Et puis grand fan ya Roga Roga neti nakufa. Deux fois te. Roga Donc Mussi. nga so otumboli Roga, otumboli nga. Oh. Eh, ya Gilles Maswa, je vous salue depuis Turquie. Donc, Roga Roga wa tobimisela biso patati patata, bopata bopatakanaki bopatatatatata. Patati patata. Epa zebira za tatata tour moni mbata mokolo na clip mokolo akotikala mokolo zebira. Donc Roga Roga, moi je suis son fan aussi. Donc voilà. Très bien, nous sommes à la fin. Mbuta Likasu. Eh, na nga napesa mbote na ya José Mulumba, le Bogard de Birmingham, Jean-David Kiambote, mokonzi ya Coca-Cola, Clarisse Tanga Muyembi, mama Tessi, merci, merci na Nzambe ndenge guérison eye rapidement. Guylaine Antsebe, Judith Wumba Compressor en direct de Bruxelles, Pasta Padou Mpeti, moto na Nzambe, motema mama Magi Mpeti na Panama, Roger Mata, 10 ans de pouvoir na Liège, motema Judith Kalu, mon vieux Gary Tamako, motema Ono Kivuvu na Bundes, il y a Alain Mavungu en direct de Paris, il y a Alain Mav, et puis il y a Lucien Chamos, Sylvie Kong à la congalisation, donc voilà. Et puis Papi Ngimbi numéro 11, il y a Portland, en direct des USA. Gigi Raven, Mahamo Kondi, en direct à États-Unis. Adam Nene de Queen of California, je te salue là où tu es. Adam Nene, infirmière, docteur, en direct, infirmière en direct des États-Unis. Azozwa, tous les jours risque, il y a au à la place ma corona ezali. Et puis je souhaite vraiment, et puis je souhaite bonne chance à sa fondation Nene Fashion, où ils ont à Goma, bazo aider bana malgré confinement, bazo aider bana sérieusement. En tout cas, Joe Kenda aussi, je te salue, donc Willy Kaembe, et je salue Ferre Gola aussi. Je suis Denis. Merci beaucoup, Mbuta Likasu. C'était un grand plaisir de partager encore ces beaux plateaux de l'émission Analyse, mais également à vous, très chers abonnés et non abonnés de l'Africa Info. Merci, merci infiniment. Nayebi Kiboza ebele à travers le monde et vous avez aimé cette émission. Si vous avez aimé réellement, dites merci à Osé Ngalina, qui était donc à la réalisation Ouais, de la pause Osé, de vie, Osé, Osé. Ah, de cette émission Analyse semaine. Nous prenons quand même les risques de vous servir parce que tu es sans que tu Et serves. pardon, Franck Avatukata, contact na nga ezala toujours wana. Je crois oyo to aza na mwa liloba, hein, selon nde tosali spécial oyo nameka koéclaircir opinion concernant nde balingi batianga bête noire na makambo ya Ferre, akopesa mwa critique na numéro abengi na WhatsApp to mwa critique, tout ça. Faut, on est ensemble et on doit construire la culture congolaise. Et moi, je ne lâcherai pas Ferré. Naozala toujours sima Ferré parce que c'est non- c'est mon frère d'abord. On est bayombe, mais on est du Congo central. Eza tribalisme te, mais eza fierté ya kozala na star mwa monene na ekolo na biso, quoi. Donc nako encourager des descentes te to défaite. Donc il faut napesa opinion na nga, bayoka, bayokaka mpe batika no bainjure. Injure, c'est l'arme des faibles. Ezopesa, ezofongola porte pour artiste avancer plus te, c'est pas bien. Et puis injure ezobengana mpe baabonnés na chaîne ya grand prêtre, ezobengana baabonnés. Ezoternir image ya artiste. Ezoternir image ya artiste, c'est pas bien, c'est pas bien. Merci beaucoup, Moutalika. Je pense que Mouta a parlé avec son cœur. Et bandeko ebele, pour comprendre ce bozali. Comme il a dit, son numéro est très bien connu. Boyebi yango. Et ils ont pu afficher wana, bomona yango. Donc, bon réagir, bon tenir un message, bon komela biso. Prochainement, qu'est-ce qu'on pourra faire pour vous servir encore davantage? Et bonne détente à vous sur Africa Info. Que la joie règne chez vous, la gaieté, la paix du cœur, la paix du Seigneur également. Merci à vous et à très bientôt. Au revoir. Abonnez-vous massivement. Awa nde source, bakita mpena na terrain, barécolte bainformation ya vrai, s'il vous plaît. Donc totalaka Afrique Info, info ya Afrique ebimaka, info ya Afrique ebimaka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site f moko, Afrique Info avec Frank Semai Kianda Nkala, twende.